Derrière ma fille. Shalom, shalom. Shalom, peuple de Dieu. Shalom, Banana Nzambe. Bonsoir. Good evening, every single one of us. Good evening, every single one of you. Happy Sunday and happy Women's Day. Amen. Happy Women's Day. Happy Women's Day, every single one of us. Beau tapoter, beau tapoter. Beau tapoter. Shalom, shalom, peuple de Dieu. Shalom, peuple de Dieu. Shalom, Banana Nzambe, peuple de Dieu, nous sur Facebook. Shalom, peuple de Dieu, nous sur TikTok. J'espère que journée de kaki malamu. J'espère que nous boza bien. My beloved ones, good evening. Hopefully you all doing fine. Hopefully you all had fantastic day in the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth. Amen. I'm sorry I've started my live stream a little bit late and I was a bit busy. I've not done my live stream like for 2 weeks now. I've been so busy. Shalom Evangelist. Okoko tapote po nanga pardon. Tapote lenga na TikTok, merci. Bo tapote. Merci. Bo tapote lenga. Hopefully you're all doing fine in the name of the Lord Jesus Christ of Nazareth. I greet you all in the name of the Lord Jesus. I'm not going to start yet until more people. I'm waiting for some few people. Amen. Nazo zelana nubatu. I'm waiting for some people. Saint Rose, Fabrice. I'm waiting for some people because I've started. Everyone, please, can you tap for me, please? It's for the Almighty God. Tap. I don't have to beg to tap. Oh, dear. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you for tapping. Just tap. We're going to share the word of God. Please try to tap. Tap. Okay? Tap for me, please. Tap for you're not tapping for me. You're tapping for the Almighty God. You're not tapping for me. You are tapping for the Almighty God. Fabrice, on a Facebook. Say Rose. Tap. I have Facebook here and I've got TikTok here. I'm not gonna start yet because I'm waiting for some few people. In the name of the Lord Jesus Christ, we're gonna share the word of God. Amen. Happy Sunday. Usually Sunday is our day that we share the word of God. Okay, my beloved ones. Dimanche eza mukolo obiso to partageaka liloba nzambe na ministère na biso prophétique. En tout cas, Frère Fabrice, shalom. Tapote sala musala na yo. Pardon. Yona Saint Rose. Bo tapote na TikTok. Bo tapote na page à ministère P. C'est parce que zande tike fona beg. Bo tapote, pardon. Merci beaucoup. Okay, my beloved ones, tap, every single one of you. Tap, my beloved ones. I don't need to beg no one, okay? We are here for the Almighty God.
You're not here for me, Sarah, mother of all nation. You are here for the Lord Jesus Christ. You are here for the Almighty God. You see, it's a Happy Women's Day, okay? Happy Women's Day. Bafeta ba mama lelo, bon fete. Well, I am not accepting no one at the moment. Thank you, because I am trying to do live stream, my preaching, okay? Every single one of you. Tap, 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 tap. Thank you so much. Thank you, every single one of you. Everybody's tapping. Everyone is tapping on the page of the ministry. Everyone is tapping in our Facebook, okay, in our TikTok. Thank you, every single one of us. Tapote. Batunyos bazo tapote na page ministère. Zambalo la pambola bino ba ope bozo tapote. Bo tapote na TikTok en tout cas Zamba pambola. Merci beaucoup merci peuple de Dieu en tout cas bo tapote vraiment. Facebook kuna pe bo samusala na bino. Merci beaucoup. TikTok pe sala musala na yo awa. Merci beaucoup avato banda. Shalom ma fille, c'est Rose. Shalom. Merci ma fille, tapote na page ministère, tapote pe na TikTok. Merci beaucoup peuple de Dieu. Thank you very much. You see, as you know, the ministry is for all nations, so I'm actually speaking in both languages. I'm speaking in Lingala and I'm speaking in English. Okay, my beloved ones. Tap. Please be patient with me, okay? But I have our Facebook page here, and then I have our TikTok here at the same time. Okay, I greet you all in the name of the Lord Jesus Christ. What a beautiful Sunday, every single one of us. The Almighty God is good. The Lord Jesus Christ is wonderful. The Almighty God is doing wonderful things in our lives, okay? For giving me and you peace. Okay, we have 1K now, 1.2K. Thank you for tapping. We're gonna start soon. Merci ma fille, merci. Tap, my beloved ones. Bota shalom, ma fille, c'est Rose. Merci beaucoup, peuple de Dieu. Thank you very much. My Facebook page. Thank you very much, TikTok page. We thank God, the Almighty God, because this evening we are here for the Almighty God. You are not here for Sarah, mother of all nation. I will present myself. I am the visionary of the prophetic ministry. I'm not accepting anyone now. Sorry. I am the visionary of the prophetic ministry in the book of 1 Corinthians chapter 14. Okay. Our ministry is the prophetic ministry. My name is Solange, Sarah, mother of all nation. In the book of Genesis chapter 17 verse 16. Okay, well, our ministry is it's going to 3 years now. It's 2 years and a half. We thank the Almighty God, because I never give up on serving the Lord. Okay, I don't just serve God only on TikTok, not only on Facebook, but I've served God on a WhatsApp group, face to face as well, my beloved ones. I pray for people as well. Okay, if you will like Sarah, mother of all nation, to pray for you, then you can contact me. You can send me a message in TikTok or in our ministry page. There's my number. There's my number there, okay? So it's easy for some people, okay? Thank you, Almighty God. Merci, Seigneur Jésus-Christ. Merci, les dieux de tout puissant. C'est parce que tu écoutes dimanche le 8 mars 2026. Thank you, Almighty God, as we gather together again today, Sunday, the 8th of March, 2026. Wow, fantastic. Very soon, Shalom Office, Shalom dans le Facebook. Very soon is going to be April. Oh my goodness, the Lord Jesus Christ is coming very soon. While the Lord Jesus is coming very soon, we need to prepare ourselves. Are you prepare yourself? Are you sure you prepare yourself? Because I don't think so, because the way things are going on this earth, I've not seen people that really prepare them. They're not preparing themselves, okay? People still enjoying themselves, okay? People still doing whatever they have to do. People don't have the respect of the Almighty God. People don't have the respect of the Lord Jesus Christ. Oh, it's very sad, okay? Because the Lord Jesus Christ will come like a thief. Jésus-Christ a koyende timuyibi. A koyende timuyibi. Est-ce que vous avez préparé? Vous avez préparé, peuple de Dieu? Vous assire. Vous avez préparé. Est-ce que vous assire? Vous avez préparé? Are you sure? Are you prepared yourself? Really?
Oh, only the Almighty God knows. Only the Lord Jesus Christ of Nazareth knows if we are prepared ourselves. The Lord Jesus Christ knows if you are prepared yourself. Okay, my beloved ones on Facebook, my beloved ones on TikTok, God bless you all. Okay, so I'm going to do a little bit of prayer before we start our preaching. Avant to banda prière na biso, avant to banda matin na biso. Bon, je suis dans les deux, on appelle ça quoi? I mean, the 2 pages, okay? I'm on Facebook. I'm also on TikTok. And please, my beloved ones, just be patient with me, okay, my beloved ones, because I have to preach in both languages. As you know that the ministry is for all nation. The ministry is not only for one nation, okay, which is why my name is Sarah, mother of all nations. So please bear with me. I'm gonna preach in Lingala, I'm gonna preach in English, I'm gonna preach in English, I'm gonna preach in Lingala. Is what, my beloved ones, it's just me alone here. It's only me. Merci, Frère Joshua. It's only me. I just have one mouth. I only have one face. I have 2 hands. Okay, my beloved ones. Bon, à la patienter langa parce que de côté on a 2 langues, ok? 2 langues, en tout cas, anglais, lingala, anglais. Merci beaucoup. Okay, my beloved ones, I'm gonna do a little bit of prayer, okay? Sorry, I'm gonna pray in lingala today, sorry, and then we're gonna start from there, okay, my beloved ones? Thank you, Almighty. Thank you, everyone. Be patient, okay? Just be patient. As I said, both languages, so be patient, my beloved one. Amen. Ok, merci Seigneur Jésus, merci les dieux de tout puissant, merci Alpha Omega, merci Papa Tokumiso, c'est parce que vous en savez malam ou Papa, merci Seigneur Papa Ndenge Tokutani sous dimanche lelo. Papa eza na makasi na biso te eza na makasi na yo Nzambe merci na maso osala kati na bomo na biso merci na makasi nyonso merci na bolingo nyonso oza nango vers biso au nom de Jésus Christ des Nazareth Papa tomikitisi epa na yo Nzambe na bikamwa Papa limbisa biso maso obiso tosala ki osepelaki nango te Nzambe yokela biso mawa Papa au nom de Jésus Christ des Nazareth Papa na beleli makila Jésus Makila tout puissant et protéger la sinabiso et protéger bisonio sukolo na bikamwa Zambe na bikamwa pesanga sagesse intelligence ezana makasi na ngate papa ezana makasi na yo tikate batunyo subaye po batala yo Nzambe ba po na kotala mama Sarate o toucher bango na ba misusu o babomba mi na fenêtre Zambe na bikamwa papa tikate ozala na bango protéger bango na makila Jésus au nom de Jésus Christ. Amen, amen, amen. Okay, let's start. Okay, my beloved ones, shalom of peace. Our topic is be careful with people. Topic na biso lelo eza toza la attention kat na batu. Attention parce que Jésus-Christ yemoko ndenga zawana azalaki na batu, azalaki na Yuda. Yuda oya décevoir qui est. Amen, hein? Donc thème na biso eza toza la attention na batu o bazar. Bato baza kote na biso bato baza do bato otozo kutana na bango ba camaradi na musala. Amen, peuple de Dieu. We have to be careful, being careful with people who surrounded around us. Okay, my beloved ones, we have to be smart because there are some evil people out there. Okay, so the Almighty God wants us to be careful, me and you to be careful. That's why our topic is being careful with people. Zala attention à batu. Zala attention à batu. Parce que tout le monde a batu msusunde bazana. Batu msusu baza gentil, mais kati na bango en tout cas baza batu bapola, baza batu yamalamu te, baza batu oyo bazo décevoir Nzambe, baza batu oyo okondima kutu teke mutu oyo kingandi asala kamakamba mabebo, which is why my beloved ones, we have to be careful people that's around us. Amen. We're going to start in the book of Proverbs, chapter 13 verse 20. Recommandana na livre ya Proverbs, chapitre 13, verset 20. As I said, just be patient with me, okay? Both languages. Thank you. It's only me alone here. Only God is supporting me here and you guys, okay? You guys and God and me. So, kaka bino mtu bozo supporter nga na Nzambe. Donc, bozala kaka mwa bo pesa mama Saratan. Okay, we're going to open the book of Proverbs. Frère Fabrice, Proverbs chapter 13, verse 20. Proverbs, chapitre 13,
13, verset 20. Okay. I'm going to read in the name of the Lord Jesus Christ. Now, tanga na kombo na Yesu. Amen, peuple de Dieu. Okay, let me read now. Okay, the book of Proverbs chapter 13, verse 20. Livre ya Proverbs chapitre 13, verset 20. Makoma mnanzambe zali koloba. The word of God. Okay, let's read. Okay. Spend time with the wise and you will become wise. Okay. Verse 20 say, spend time with the wise and you will become wise. Let's stop right there. So when the Bible says spend time with the wise people, who are they talking about? They're talking about what kind of people that you surrounded yourself. Who's your friend? Are you surrounding yourself with negative vibe? Oza entourage abatamabe? Oza entourage abatu oyo basala makambo zo se pesa nzambe te? Parce que dans le livre Proverbe chapitre 13 verset 20, makoma nzambe zali koloba. Zala ababike zala sage. Spend time. Zala na batu oyo baza sage. And you will become wise. Et puis okokoma sage. Donc zala na batu oyo baza sage. Tambola kana batu oyo baza sage. Et puis yo pokokoma sage. Tozo mona batu mususu bato tambola na batu oyo bato basala ka makamba mabe. Mais mutu ana utaki na famille na bango baza zoba te. Mais tellement mutu ana azo tambola na batu oyo ya mabe. Bato bayibaka, bato babomaka, bato basala makambo mabe, ezo sepelisa nzambe te. Donc ndenga azo tambola na bango yepa azokoma ndeti bango. Mais soki tozo tambola na bato oyo baza mayele, bato oyo baza na sagesse ya bonzambe, bato wan yo poko okokoma okozala ndeti bango. Bible ezoloba okokoma ndeti bango. Okokoma okozala pe ndeti bango. Yango na biso bana na nzambe il faut totambolaka na bato o baza mayele, bato baza na Saint Esprit, bato baza na sage, bato yo ezake o ezate ke mayele ekenda, bato te o ezake bazo sa makambo zo se pesa nzambe te. Parce que tango yo zo sala makambo o zo se pesa nchala mama Vanessa, tango zo sa makambo zo se pesa nzambe te, eza pasi po na biso. Amen. Yango na Proverbe chapitre 13 verset 20 ezolobake makoma mnazambe ezolobake zala na batu oyo spend time pesa tana yo pa batu donc na batu oyo baza sage et puis okokoma na sagesse. Yango na ke biso foto yebaka batu oyo batu oyo vraiment baza sage, bato bazo sala makamba malamu, bato basalaka ba business, bato basambelaka, bato yo basalaka musala nzambe, nde bato nde suko nzamba lingi biso tozala na bango bangwana. Amen. Okay, my beloved ones, so in the book of Proverbs chapter 13 verse 20, okay, the Bible saying spend time with the wise and you will become wise. Spend time with people who are wise, people who are intelligent, people who are thinking positive, okay? Not people that are thinking negative, people who have so much ambition, people who have a good plan, okay, my beloved one, people who thinking beyond, okay? People who see themselves that in 10 years time, I'm gonna have I'm gonna have a ministry. In 10 years time, I'm gonna be my own boss. In 10 years time, I will help the orphan children, or I will build a home for the orphan children and the widow. Okay, so the Bible wants us to be around those kind of people. The Bible wants us to be surrounded ourselves around those people. Okay, so if you surrounding yourself around negative people, to be honest, you be like them. You're gonna be like them, because the Bible says be around wise people. Spend your time around wise people. Spend your time around wise people. Don't spend your time around negativity, because always negative is gonna follow you, my beloved one. Can you everyone tap for me, please? Tap. Now Facebook, well done. Bozo tap bien.
Merci, en tout cas, Bananzamba Pesanga, en tout cas, merci beaucoup na Facebook, merci pe na TikTok. Spend time with wise people, okay? Spend time people who are loving and kindness. You need people like that. You don't need to be around people who hurt another people's feeling. You don't need to be around people that who doesn't care about other people. You don't need to be around selfish people. You don't need to be around the people who are proud, okay? Because wise people think positive. Wise people do not only think about themselves, my beloved ones, but wise people also think about other people, okay? Which is why we have to care for one another, which is why we have to love one another, my beloved ones, because you are a child of God, my beloved ones, and you surrounded yourself around negative people. You're doing evil people. Those people do not have no wisdom, which is why King Solomon asked God to give him wisdom and knowledge and understanding, my beloved ones. Ways of wisdom and knowledge and understanding, okay? My beloved ones, we need to be around people like that. You don't need to be around jealousy people, my beloved one. You don't need to be around wicked people. Because wicked people do not have the wisdom, because they make negative decision. They look up to themselves, my beloved ones. They don't care about any other people's feeling. They don't care, my beloved ones. But as a child of God, you are a child of God. You have to be around positive people. You have to be around people who is full with wisdom, my beloved one. People who are intelligent, my beloved. You're gonna learn a lot of things, my beloved ones. You have to be around people that are thinking about going back to education, my beloved ones, and get a job tomorrow, my beloved ones. You just don't want to be around people that who's sitting doesn't want to do anything, who does not have no plan. Okay, we know people's circumstances is different, my beloved ones. There's people that in 10 years time they have plan, okay, but we have people that they don't have no plan for themselves. They don't have no plan for God. We have people who does not even know that God has a plan for them, my beloved. Thank you, Raya. Thank you. God bless you, my beloved ones. Which is why the Bible saying, the Bible speaking to us in the book of Proverbs chapter 13, verse 20, my beloved ones. The word of God is telling us, spend time with the wise and you become wise, my beloved ones. You have to be wise around wise people, my beloved ones. You have to be around people that will love others, my beloved ones. Don't be judgmental around people, my beloved ones. It's not nice because we have some few people who are going through a lot, who are going through tribulation, my beloved ones. So if you're judging other people, it's not nice. Wise people do not judge others. In the name of the Lord Jesus Christ, somebody say amen in this evening. In Jesus' name, peuple de Dieu, il faut qu'on s'ala. Zala kote bata mayele, bata sagesse, bata intelligence, bata oyo, bazana projet pour la vie na bango, peuple de Dieu, bata oyo bazana posa, batonga babanda kupona baba ofelena ba ofeline, bata bongo na yilio di fosa na kat na bomo ina bango, ozana posa ta kozala kat na batu oyo badoka mitu, ozana posa to zala kat na bato bazaba egoiste. Ozana posa na bato za maboko makasi, ozana posa ta kozala ozala na bango. To continue. Okay, verse 20, let's continue. But the friends of the fool will suffer. Oh my goodness. The Bible saying the friends of the fool will suffer. Okay. You have friends. You have a friend, okay? You will suffer because the friends of the fool, when they say the friends of the fool, so there are few people that, it's not me who's saying that, the Bible, there's few people who are fool. So the Bible saying their friends that will suffer because why? They are not wise, my beloved ones. Verset 20 le bike, mais ba camarade oyo bato maboma bako souffrir c'est parce que batu oya maboma basala kaka makamba maboma basala bango na sucia batu te nde basana obike bato basaka muto edoka peuple de Dieu akobi koki même ko bamba mulangi na ko boma yo na ko beto mulangi oyo tomona bato ebele
basala bongo, c'est parce que bazana bongo te o ezo sala peuple de Dieu, c'est parce que baza batama boma. Siko ba camarade na bango Bible ezoloba bako souffrir. Parce que yo zotamba na mutali boma, tant to ba mutali boma te alira la fulu. Tant bazoloba matama boma fou. Eza batu oyo ke de bazana bazo na mutu na bango de bazana bango kutuna tina onzambete. Bazana bango na posa sagesse te. Baloba kana bango de porte makambu o bango balingi baloba. Basala makambo donc o balingi basala donc bazo nde bazana bazakutu na tina te. Etali bango te. Donc baza pe na souci nzambe te. Siko OK ndozala pa bata bongo. Oh mon Dieu. OK, toke na totangi na Amen Totangi na Psalm chapitre 1 verset 1 na linga kango. We're gonna read now our second Bible scripture. Shalom Parigan. Shalom Parigan. Shalom Mama Sarah, bon bino. Bien, merci par la grâce de Dieu. Merci. Retard, hein? Te na pa mtenga pe na bandi retard comme tout ça matin. Na occupé na mata pe na signaler na CA. C'est pas mes até na ebaki lo baki lo doza l'occupé. Mais là na sota pote ponanga. Merci par Gantamba Pambolo. Ozongalanga le sang de Jésus. Amen. Alléluia. The blood of Jesus. Merci Parigan. Okay. Merci. Merci. Okay, thank you, my beloved one. We're gonna read in the book of Psalm chapter 1, verse 1. I love that Bible scripture a lot. Okay. So Psalm chapter 1, verse 1. Psalm chapitre 1, verset 1. Totangi na Psalm chapitre 1, verset 1. Psalm chapter 1, verse 1. Let's read. Happy are those who don't, as I said, English and Lingala, peuple de Dieu. Anglais na Lingala. Ministère eza nation mobimba. Nazala batu mususu abazaba mindele. Amen, peuple de Dieu. Psalm chapter 1, verse 1. The Bible says, happy are those who don't listen to the wicked. Amen. So the Bible says, happy to those who doesn't listen to the wicked. When they say listen to the wicked, is for people who do wicked things. People who say wicked. People just do wicked things, ungodly things, things that the Almighty God does not like. Okay, my beloved ones. So the Bible saying, happy is the person doesn't do wicked things. So God is proud of people who does not do wicked things. Hallelujah, amen. Because those kind of people who do wicked things, God is not happy with them. And the Almighty God, merci beaucoup, ministère de délivrance, merci. Merci, mon frère Gucci. So the Almighty God does not want you to be around those kind of wicked people. Zambaza na posate. Psalm chapitre 1, verset 1. Makomam na zambeza esengola mutu oyo. Those who don't listen. Who don't listen? Okay. Who don't listen to wicked people? Okay. Who don't listen to wicked people is like listen to wicked things. People telling them do this, do that. Oh, let's do this. Let's do this to sort of person. Let's do this. Let's betray this kind of person. You understand me? A to Z. Okay. So the Bible says happy is the person that doesn't listen to wicked people, because you're not listening to the wicked people. You're not listening to bad people advice, because we have people that who give people bad advice, my beloved ones. But you are only listening to the good advice coming from the Almighty God. Only listen to the good advice coming from positive people, my beloved one. You know, negative vibe, because negative people don't give good advice. So why should you go to negative people who does not give good advice? Why should you listen to people, negative people who don't give advice? Why should you listen to them? Because if you listen to them, it means that you become like them, my beloved ones. Okay, but the Almighty God does not want us to listen to wicked people. Amen, peuple de Dieu. Psalm chapitre 1, verset 1. Makomam na Nzambe lobi esengola mutu oyo ayokelaka batu ya mabete. Tamba zolo ba wicked, bato basala makamba mabende tike exemple mutu moka ko loba oto kendo ko yiba na shopi. Yoko lingango te. Yango Bible zolo ba nzamba zana esengo ya bata bongo. Amen, peuple de Dieu. Oh teto kendo ko boma mutu kingandi, zamba zolo linga bongo te.
Amen. C'est parce que tangu yo ozo yo ke la bato mabe nzamba ozala na esengo na yo te. Nzambe pe akolinga te okomona pe makambo ne bando kendango malamu te parce que yo ozo yoka ozo ke la bato oyo bapesaka ba conseil ya mabe. Balobi na yo ke boma libala. Mobali abala yo o boma libala na yo yo po bomi oyebi te ba camarade yo bazo biso boma libala na yo baza ba camarade o basaka jalousie na yo ba mona mwa mobali na pesa ko mwa quelque chose bande kwa mobali balobi na pe boma libala tika mwasi na yo yo po ke yoka yo po ke ko yoka eza malamu te c'est parce que ndenge eza wana au père de bénédiction na yo amen yango moni bible ezoloba Psaume chapitre 1 verset 1 sengola mutu oyo ayokela ka batu ya mabete. Merci beaucoup, merci pas. Batu ya mabete, amen. Toyo ke la kabato mabete parce que na mokili oyo eza na bato ebele oyo ba vi na bango ebebi likolo ba conseil ba négatif ba conseil mabe ba koma ko regretter ba misusu ba perda ba sa vi na bango ba misusu ba perda mibali ya vi na bango kaka biyoka yoka oyo okay na batu bele pende baza bo sagesse bon nzambe ezalaki kati na bango te amen ba yebaka te siko batu wana o bando pesa bango conseil ba monaki quelque chose kati na bango batu wana bakamata ba bebisa makamba batu ebele yango na foto yoke to zwaka ba conseil malamu conseil mabe ko zwaka te ko yambaka conseil mabe te. My beloved ones, don't listen to wicked people, bad advice people. Don't, okay? Do good things. Only listen to good advice. You don't want negative advice, like they're giving you bad advice. Treat other people really bad. Or do this to sort of person. It's not nice. Or let's go to the supermarket and thief some things. You understand? The Almighty God does not want you to do that, okay? He doesn't want you to do that. It's not me who's saying it. In the book of Psalm chapter 1 verse 1, it's the Almighty God. God wants the best for me and you. But sometimes as people, we don't realize it. We only realize it later after so many bad things that happen to us. Okay, my beloved ones. Okay, thank you very much. Let's move on. Let's read in the book of Matthew. Ooh, I love this one. Matthew chapter 7, verse 15. Totanga na livre ya Matthieu chapitre 7, verset 15. Amen. Bokomaka, bokomaka. Let's read. Matthew chapter 7, verse 15. Matthieu chapitre 7, verset 15. Fobo zaka na Bible, nga mama Sarah naza na Bible na ngawa. Verset 15. Okay, let me read. Verse 17. I think it's in the next page. Okay, surely you know that all the food that... Is it this one? No. Matthew chapter 7, verse 15. Sorry. I went to... Sorry, forgive me. Be patient with me. Be patient. Matthew chapter 7, verse 15. There we go. Is it this one? Maybe I'm not looking at the correct one. Yeah, verse 15, verse 15, verse 15. Where are you? Verse 15, sorry. Okay, amen. I find it. Thank you. Merci beaucoup, peuple de Dieu. Be careful of false prophets. They're talking about be careful of false prophets. They come to you looking gentle like sheep, but they are really dangerous like a wolf. Amen. They're talking about, the Bible said, you see, the Bible's warning us as well about be careful of the false prophets. So they're not only talking about people, but even people that who serve God. We have people that who serve the Almighty God. They pretend serving the Almighty God, but they're wicked. They're not doing God's work correctly. They're destroying people's life, which is why the Bible saying in the book of Matthew chapter 7, verse 15, the Bible says, be careful of false prophets. Be careful of some women of God. Be careful of some men of God. Okay? The Bible says, they come to you looking gentle like a sheep. We've seen a lot of people come in our life, gentle like a sheep. You're like, oh, this person is good. This man of God is good. This woman of God is good. Very kind. But they're very dangerous. They're very dangerous people. They come and take
They come and destroy, because that's what the devil does. The devil comes and kill and steal and destroy. That's the plan of the enemy, okay? There's some people who are going through a lot because they used to go to some churches and the churches have destroyed their life, okay? The churches have destroyed their families, okay? There are some people I've met, my beloved ones, when they speak to me, they say, woman of God, today, if I'm drinking, I don't care about God anymore, because I remember there was this man of God did this to me, this and that. I don't really like God. God have disappointed me. All the blame is going to God when God is innocent. When we have some fake prophets, we have fake women of God, we have fake men of God over here. Some of them, they're not doing God's work. Some of them are not doing God's will. Okay, my beloved ones. So the Bible is telling us to be careful, my beloved ones. Be careful. They say, but they are really dangerous like a wolf. The Bible says they are really dangerous like a wolf. Okay, my beloved ones. We have people are very dangerous there. We have some wicked people who doesn't care about others, okay? Really bad people up there. The Bible says we have to be careful. Be careful people that you surrounded around you. Be careful people that you call friends. Be careful people that you call all this and that. Just be careful, because there's some wicked people there. They're very bad. They don't want to see you happy. Out. People, they don't want to see you happy, my beloved ones. They want bad things to happen to you. They want your family to fall. They do not want you to even to get married. They do not want you to have a good job. They do not want you to have children, my beloved. They don't want you to be happy with your children. They want you to lose your children so they can be happy. We have to be careful with sort of people like that, my beloved ones. In Jesus' name. Amen, peuple de Dieu. Bon. Na Matthieu chapitre 7, verset 20. Sorry. Na verset 20. Matthieu chapitre 7, verset 15. Be careful, toza la attention na ba prophète. Okay, tam na biso za bato ba ute ko yesika, kala mingi te. Be careful with people, toza la attention na bato. Toza la attention na bato, bato baza proche na biso. Bato yo benga camarade, o benga ma copa, ma copine. Oh vraiment, belle sœur nanga. Zala attention parce que quand belle sœur wana akobe biselo pe relation na mbali na yo. Oyebisake makambu, mais makambu oyebisaka e wana okay, belle sœur no alingi okutute. Asepelaka na yo te. Toza na ba belle sœur mususu omona alingi te, peut-être oleke na kitoko. Peut-être oleke na sagesse, oleke na intelligence. Osali eloko te. Kaka boya yini yo, amoni na étoile. Bomani so mutu azo yina yo. Mutu soka azo yina yo, ça veut dire que amoni eloko moko kati na yo. Osali mutu ane eloko te, amoni eloko moko kati na yo. Amoni étoile. Yangwana sikoyo alingi yo te. Ako lukela makambu, ako koselo makambu, ako pesa mobano idea mabe, amen. Ako pesa mobali no ba idea mabe, tozo ba côté de côté, 50-50 kapa ya basite na kapa mibali te. Akoko selo makambu, c'est parce que azomona étoile, azomona ndengo ko tande koné à l'aise, azomona ndengo donc okozala bien na libala. Donc tellement ye alingiote, azomona étoile kati na yo, il faut akosa makambu, faut aluka ba makamba ndenge na ndenge. Bata bongo pe il faut kozala attention. Eza na batu mususu ndenge Bible ezoloba, batu mususu batia bango maboko, bayiba ba étoile na bango. Nga na pesa bino témoignage, tant nazaki na âge à 15 ans. En tout cas maman Sarah, nazali na biloko matoi na ngai na kene église moko bo église ngo pesa na Angleterre awa. Siko papa na tanga mona ngai alobi naza na étoile, alobi mwana biloko matoi olati bo longola yango longola biloko matoi oyo ezo kale yo makambu eya ko kalona libala na yo nga pe na saki na nga mwana muke na yebaki na nga makambu te talaka biloko matoi olati na matoi na yo eza déjà nzoto déjà, amen ngai wana na kamati na pe na longoli ta na longo mwana pesa bandeko bisika passer wana kenda na biloko matoi na nga na yeba na tobola vraiment ba matoi na tobola vraiment
bisika kenda nango na yebaka te na pesa ye nga pesa ko yeba sa koloba pa famille na ngai na pesa pona ni masaka ba wana na âge 15 mwana 15 sagesse intelligence ezala ndenge ni peut-être ya classe kaka mais sagesse ta bonzambe ezala kite po bato mususu bazomona étoile bazozwa bilo matoi wana ba chance na yo po eze loko lataka na nzoto yango na kolingaka te loko oyo lato kabaka kokabaka bilamba na yo te kokabaka biloka matoi na yo te. Amen, hein? Kokabaka te peuple de Dieu. Parce que bato mususu bazaba go ba chance même suki oyo nga mama sarande na zabo my beloved ones nde na zabo ye nzamba pekisa ngala kende salon aloba nanga ke salon na kenda te et puis nzamba loba nanga na tika ka kutu te musana nzambe moko ataka loboko na mutu nanga ma sara saka suki na ye moko mutu moko te musana nzambe loko apekisa ngala na yoka eza na musana nzambe moko te na mokili oyo ako toucher mutu nanga po nzambe mutaloba na tango nzambe alobi ayebi pourquoi soki boyebaka te mutu ezaka na étoile na bongo na mbunzu omoni mbunzu na biso na katikati ya mutu ezalaka na étoile soki ntango ozozwa bana na yo vraimen eloko osala nga pasi okitika mwana no pa mama mbikudi soki wapi batushe mutu ya mwana na yo te basambela oyebi étoile oyo bazozwa yango moni bana ebele bana wana bana bavi na bango ekenda liboso te ale ekoma ke bakokosa epe ke bakokosa ke eza famille o mama pozosala boye te pa mosali na nzambe moko boye ayibaki étoile ya bana na yo okoyeba te parce que bible ezoloba ngo ti bible ezoloba ana Matthieu chapitre 7 verset 15 elobi ke tozala attention na baprofete ya lokuta basali na nzambe ya lokuta ngai te mama Sarah bible nde moto ezoloba. The Bible saying we have to be careful, okay? Be careful. Be careful of the false prophet. We have some fake men of God out there. Fake women of God, okay? We have some fake people who are serving God over there. Some even not serving God in true way. So people like that, you have to watch out. You have to be careful. Because they are there to destroy you, to take your blessing. Some people even take other people's blessing when you give them money. Okay? Because when people put all this tithes and offerings in the church, some of them take it, they go do whatever, they go give it to the juju people. If you didn't know. If you didn't know, my beloved ones, which is why when we watch Nigerian movies, people are so scared. They say, oh, I'm scared of watching Nigerian movies. It's very true. Things are happening. It has happened in some people's life. Okay? So what the Almighty God is saying that in the book of Matthew chapter 7 verse 15, be careful of false prophets that come to you looking gentle like a sheep. We have a lot of them, few of them, they come to you as gentle, very kind, very nice. And then if you don't have the Holy Spirit, you think, oh, this man of God is good. Oh, this woman of God is good woman of God. Is a good man of God. No, thank you. Okay, my beloved ones. So you have to watch out, my beloved ones. The Almighty God wants you to be careful. God wants you to be careful. It doesn't mean all these men of God, women of God are doing God's work. They are the real. They are the true. They are the real one. No, some of them are fake. Get out, please. Get out. Some of them are fake, my beloved ones. Some of them are fake. You need to have the communication with the Holy Spirit. Please have one-to-one. Because I always have one-to-one with the Almighty God. Have one-to-one with the Almighty God. Why don't you have one-to-one that God is able to speak to you? God spoke to Samuel. The other time I preached about Samuel, if you look at my video in the book of, if you look at my video in my TikTok, Samuel chapter 1 verse 3 to chapter 1, no, First Samuel chapter 3, no, chapter 2, no, chapter 3, verse 2 to verse 10. The Almighty God was calling Samuel, and Samuel did not know God was calling him. 3 times until
Eli then told him that, yeah, it's God who's calling you. God is able to speak to you. God is able to speak, to have one-to-one with the Holy Spirit, okay? I'm not saying all men of God, all women of God are fake, because there are some good there, my beloved ones. There are some good who are doing good things, who are doing things to please God. There are some good there who are there to pray for you. But you need to be wise, because the Bible is telling us to be careful with people. Be careful with friends who are surrounded around you. Be careful what you eat from people, because you don't know, maybe you probably be eating something negative. Be careful. Be wise. You will need the wisdom. Intelligence is very important, okay? Wisdom is the key. The Holy Spirit is the key, because through the Holy Spirit, my beloved ones, the Almighty God is able to speak to you. The Almighty God is able to reveal things. Because in the book of Jeremiah, chapter 33, verse 3, the Bible said, Jeremiah, get close to me, I will get close to you. You have to get close to the Almighty God, my beloved ones. So the Almighty God can reveal things. The Almighty God can tell you, is this man of God, if it's fake, if it's real, my beloved ones. You see somebody like me, my beloved one, I thank the Almighty God for the grace and favor. The Almighty God always revealed to me, this man of God is real. This man of God is fake. This man of God, this woman of God is real, fake. You know why? Because I have one-to-one with the Almighty God. It is not by my grace, but the grace of the Almighty God. You need one-to-one. You need to have that father and daughter relationship. You need to have that communication with the Almighty God. But a lot of us, we don't have that, the communication. My beloved ones. A lot of us, we don't have that communication with the Holy Spirit. Okay? Okay, thank you. Our last Bible scripture. No, I think that was the last one. I think Matthew was the last one. Matthew was the last one. So basically, we write 3 Bible scripture. Peuple de Dieu, te utotanga 3 chapitres Bible. Donc, tous à l'attention. Yo li kamumuke kaka na libala na yo bo oke lokota nzambe déjà apesa bino déjà basa na nzambe ndeti nga na lobaka bapate nzambe apesa nga na ministère. Boy kenda na eksa bango kenda na bino place mususu te. Nzambe apesa bino mama Sarah. Bino moko boyebi ke mama Sarah déjà boyebi ndenge mama Sande nzambe travaka na mama Sarah. Boyebi. Boyebi nzambe makambu o nzambe asala kati na bino. Soki bino bozokende ko luka basana nzambe mususu eza malamu te. Nzambe apesa bino basana nzambe peuple de Dieu batu nyonso bozotalanga. Oyebi ke pasteur naza bien. Mama pasteur naza bien. Prophète aza bien. Okende luka lisusu nini kuna pa basana nzambe mususu. Yo mutu moko za na ba 10 basana nzambe ezalaka. Yo mutu moko za na ba 3 basana nzambe ezalaka. Mais na kati na ba 3 basana nzambe peut-être mi baleka mutu baza malamu, moko aza malamu te. Pona nini oza na confiance en nzambe te. O déjà nzambe apesio esili. Makambu na yo zokende koloba pa ba camarade. Camarade wana alingi yo te. Eloko nini ozo luka. Camarade wana kutu ye mutukutu azo bebisa libala na yo. Ye mutukutu azo bebisa libala na osoko ye bakate. Muke makambu no memaka na famille. Oko ebiteke na famille de toza pe na bitumba. Bitumba eza na kata ba famille. Tangi ozo memaka ba makambu no po ba famille nyosuke ozo fungola pe porte. Ozo yebate. Yango wana na Proverbe chapitre na Psaume chapitre 1 verset 1 makoma nzambe lobi na sengo na esengo na mutu oyo bozela ezaki susu nini esengo na mutu oyo ayokaka conseil ya bato mabete eye esengo na mutu oyo ayoka na conseil ya bato mabete parce que soki ozo yoka ba conseil ya bato mabe okozala pe okokoma pe caractère mabe. Tangu yo mwana na nzambe ozokende kokota ba groupe ya musique wana siko ozo ko attendre na nini
yo po okoma kandeti bango yo po okoma ka komelaka ba masanga yo po okoma ka loyenge osa susu na tante ndeti ba weekend ko hello my sweetie, my baby girl, my prophetess, how you doing my darling? Hopefully you're doing good. Yeah, donc okokoma ndeti bango parce que yo okomi okepa ya batu ya mabe batu bapesa batu ba conseil ndeti bata muziki ana conseil nini bakopesa yo conseil ezala kaka komela conseil eza oui mususu ezake butunga tokozala na ndako ya mutu boye semeno tokotia mbongo boye eza mabe te mais baconseil kotali vraiment baconseil na bango si 100% 5% ezala malamu nona 5% ya mabe bato ebele awa na Angleterre mabala na bango eza kobeba likola muziki babebisi bamabala bamibali babebisi bamabala bango basi mpe babebisi bamabala bango mpo likolo kaka ya baconseil ya mabebi yoka otuna mutumbo mabe otuna butumbo mabe nzambe de otuni deja soki de bato esili soki okende kotuna bato ebelebele ndenge nini bato mosusu kutu nde bazala nga nayebi na kala nazala na moninga moko boya gana ye so tozosola mutuka so monika mutu atiaka aza na jalousie na motema nazalisa bino solo so bomoni kaka mutu kaka bosolaka ye alinga kaka yoka oya yo wana se batu mabe bokima ozofungola porte ti mukomo nzambe alobi na nga koyebisaka esu makambo te wana ezalaka 15 ans passé nzambe alobi koyebisaka esusu makambo na yo te aza jalousie nakataki na mbebisa esu makambo te ma Vanessa batu baza ya mitema mabe ozokende kofungola motema no pa muto kutu na motema azolinga azala ndeti yo nzambe apesa mosala nzambe moko ya bien yebisa ye makambo asunga o na bapriere ozokende pa ya voisin ozokende pa bacamarade meme na kati na baeglise peuple de Dieu toza na basere en Christ mosusu baza jalousie na bafrère en Christ mosusu baza jalousie makasi bakosepela na esengo na yo te ma Vanessa shalom Shalom, Sarah. Bolimi na kochi mwa retard na bano. Na obongisa po bana bakelala. Na yebi mama lundi biso ezaka bana classe mama. Eza problème te mama. Eza problème te. Amen. Siko bato wana nde bazalaka ozebisa bango makambo bato mosusu da azosepela na yo te. Omona ka jour moko nzambe apesa sagesse intelligence alobi tika amen nga na vivre makambo ebele mutu mosusu azala balingi yo malingi yo te mutu mosusu kutu osali eloko moko ya mabe te bolamu na bolamu me azongiseli yo mabe yango fo tozala sage fo tozala na sagesse ya bonzambe amen baye babebi omona babebi so libala na yo batu moko bosongolo babebi so libala na yo parce que mutu wana bande kosepela te yo bozoba mobali na mobali nanga pesanga ka 150 ye kuna azokosa nga kutu mobali nanga pesanga ba 500 ok ye azwaka 20 azosepela na yo te mobali nake epesa ye 150 yango likambo nini yango nga azwaka 20 tika nabebisa libala nabebisa relation wana faut kozala prudent na entourage na yo tala batu nini baza na entourage na yo bato ndenge nini bato ndenge nini baza kote na yo batu mususu oui mama na kato mwa mukie loba na mama omone na olobi na moya lelo amen camarade eza na entourage naza si tozomona mokili nde ezokende eza na bareseau sociaux bacamarade bakomi korekode baninga ozoswana moninga
yo yebite me ye kuna aolo ye ayebi kazo ko record yo ye twa bano tuno ka ba question piège pour ye ozong saka mabesko ye aloba ka moi afomba maloba oloba ya ngomon siko na neti na moya lelo confiance eza soute amen confiance eza soute ya ngomon eza na ba pasteur en tout cas ngapo na conseiller soki ozana likambo na yo na préféré na solata na nzambe to na Saint-Esprit. Amen. Omoni likambo yo zoko yebisa pasteur tende mutu apesa solution. Amen. Pasteur tende mutu po pasteur pe aosambela ka le même azana mwasi na ye ma pasteur akindolo wa pa ma pasteur. Ba pasteur mususu oyebisa likambo boye ya oyebisa mobali na yebisa bana na likambo yo solaki na pasteur wana me bimi libanda. Bima libanda wana yo yebisa mutu alobi yango eza pasteur po yo yebisa ika pasteur kaka mo yo tango libanda Vanessa na betolo lisolo église ona ndo sambela o wana o yebi na ese bandi na a oyebi ke siko tango nazo ke église yango ma pasteur ndo talanga misu mabe atalanga ka misu mabe nga siko yo mama nga na ndo sala déjà na sala ki va na nga na Nzambe pour na ndako nga na sala ngo eza ndako na zoke nga parti na va nga na sala ki na Nzambe. So neti chaque mois soki église sili na ke na bureau papa nga na kopesa ngo na miso batu te. Papa enveloppe na nga yango pasteur asali ni abondeli po na nga ma pasteur kuma ekutala nga miso mabe atala nga ka miso mabe je moko na yebisi papa en tout cas mama mwasi na yo atala nga miso mabe mingi pasteur nga na silika o mama Sara so na lobi na funda na loba ba pate nyonso nga bi papa ke loba na yo omoni sikol na bi papa ke loba na yo Nzambe ne mutako jijo na banga pe mwasi na ota sala nga nini poka na rema kake loko mo boy na sepela na ngote omoni eza malamu te. C'est ça. Papa basala Nzambe bango bazala pona obomba makamba bato. Ozomona. Ponga mama Sara nde na Sara musala Nzambe boye na kokiki jamais koza makamba bato na yebisa mukuwa na ngai. Jamais. Nzamba osepe na ngote. Na kokite. Suko tozana basala Nzambe mususu omona alobi meme pa bandeko na ye. Oui. Maman Vanessa, même na kati na betonga, ma pasteur azana sœur Dina, ake koloba, sœur Marie, ake koloba, ba o bazaka proche na ya ke bisa bango makambo. Mais eza mabe. Eza mabe. Eza bien te mama ngai eza kama nanga moko azaki na problème. Avec un problème quand les accords na couple ton ali bala na ye a kenda otenga conseil par ma pasteur sa pasteur ndenge makambo ezala boye ma pasteur abetela na ebana na ye masolo wana abetela pe batu musoma wana ayokango nani ser wana muninga na wana ayoka makambo ya yebisa ma pasteur libanda akamwa da lapa siko ya yebisa ke pasteur mais ayoki yango na monoko ya bana na ye ebima libanda yango moninga mpo na nga lelo en tout cas omoni bapasteur otoloba wana ye msezaki bapasteur ya kala me ya lelo te omoni biso nyonso lelo tokoma koluka Nzambe na solo mpo Nzambe amimonisamaka ye moko na bao balukaka ye omoni pasteur wana oyo ezoki oyebisa ye wana ye aokende mpe kaka na leme mpo Nzambe azalaka moko Saint-Esprit azalaka moko na place yo ke pa pasteur wana to ma pasteur to pa pasteur mais yo moko solo lango na Nzambe yo moko invoke Nzambe na yo mpo Nzambe ayebi yo même Vanessa basala Nzambe mususu ya solo bazali oyo yebisa likambo parce que na Bible pe ezoloba ke Nzambe pe apesi basali na Nzambe po bango fo bapesa ba soutien. Mais siko yango nde towuti kotanga Bible likambo ya sagesse fozala na sagesse ozo comprendre sagesse kozala entourage ya batu ya mabete fozala entourage ya batu ya malamu puis fosenga Nzambe apesa sagesse eteli oyeba nani aza nani eza basali na Nzambe mususu baza mitema malamu
bazo sela nzambe na ndenga bosolo bazo respecter oyebise likambo pe abombi yango po ba misusu pe eza omoni mama Vanessa don oyo musana nzambe na za nango yango te ndeko wana kozala nango peut-être nzambe peut-être ndeko wana za na esprit moko boye sikoyo esprit wana ekolongwa kaka soki musana nzambe moko abondeli pona esprit wana ozomona yango sikoyo wa nzambe asala basana nzambe mais ozoloba oza correct mais basana nzambe nyo ebele so tie sur 100% 85% ya mabe 15% ya malamu ka batikala amen oui maman wana pona nga toi que par exemple conseil kana opesa ceux qui ont un problème na okosola no na passer pour ya malamu baza mabepe baza mais mutu azaka mutu nga pona nga soki mutu par exemple ana problème soki okoloba nyonso te net par exemple makambo si ya intime makambo no privé o penza za penza deep o eza penza ke deep o penza ke msusu ya mobile noto a mwasi na yo okoloba makambo mususu ya likolo mais o eza profond koloba nyonso te po mutu aka mutu masi amen tena oui 100% oui okoloba na yo olobi no na mwa likolo mais koloba nyonso te o eza profond po mutu azane ka mutu ba passer ngo pe lelo baza sunde bazalaka te moi changement ezali mais ba o ya malamu pe bazotangwa na Saint Esprit baza na bango mais yaya mutu aka mutu mutazaka mutu ya solo nga pende eza boye to nazala mwana moke namoni makambo ebele na baeglise namoni makambo ebele bapaster na bamama paster basali basere na eglise nde moni kwana na betela bino solo ser moko boye wana eza 25 ans passé andosa mosala nzambe na etonga se yango suka azalaki mwasi kitoko ta monene sikoyo mais eliki kaka ezalaki kati na ye ke nga baseri wana nzela azalaki na age soki 16 ans 17 ans to omoni makambo ebele na baeglise ya yebi kaka paster obala ye afanda kabe paster abengisi mwasi mosusu na Congo mwasi na ye effecta ser wana effecta mais soki ser wana yo kaka mungongo ya nzambe malingaka passe na situation wana ta bando sala nyonso asuka paster bilamba aolambela paster ayemba kape biso kutu to sepela to lo ba paster fa bala na ser oyo pasi o paster wana pesa ye tonzima te yango photo za la attention bato baza entourage na biso bandoki pe bazala pe ka wana banganga baza wana toyoka mingi mungongo ya nzambe ne ma Vanessa utu koloba yango thème na biso ezalaki be careful being careful with people zala attention na bato mokilo eza kobeba ezala na musala be careful zala tourage bato baza na bongo bato baza na sagesse be around people who think positive be around people who have wisdom because this was our topic for today. Our topic was being careful with people. It was in the book of Proverbs chapter 13 verse 20, Psalm chapter 1 verse 1, Matthew chapter 7 verse 15. Okay, it was a beautiful topic today. We have to be careful. People become so evil. People want to have what you have when they don't deserve it, and they don't want to work hard for their money, but they want what you have. They want your money. They want your things. They want your marriage. They want your children. They want to do competition. They want to be like you. Unbelievable. You can't be around people like that. You cannot be around negative people like that. You have to be wise. You have to be wise, my beloved ones. Already, when you see people who have a negative vibe, you don't want to be around people who have negative vibe, okay? People who are selfish people. Ego. We have people who are so ego. We have people who think about themselves, who do not think about other people.
They don't have no mercy for other people. We have people like that. Even in the church, we have those kind of people. It's not only outside of the church. Even in the church, we have those kind of people. We have people that when you have problems, they don't even want to help you. They don't care. We have people who mock God. Why would you be around people who are mocking God? You don't want to be around people like that. Because God is not going to be happy with you. Okay, my beloved ones. Thank you very much for today. We thank the Almighty God. We will meet again next week, Sunday. Okay? Bon, peuple de Dieu, tomoni tosuki awa. Tosuki awa, en tout cas, tokutana lisusu dimanche wana. Nebite soki mutalinga mata solola, donc na opesa moi 10 minutes. My beloved ones, if you want to speak to me, you can come up and speak to me, talk to women of God. Sarah, mother of all nation. I'm here for you guys, okay? Because I'm doing God's work. I'm here. If you want to ask questions, you want me to pray for you, I'm here. We just finished preaching the word of God. I've started, I think it was 8:40 something. Ma Vanessa, oza comme ça loba. Alors le fait tellement le bon en matière retard. Na lande pe matière bientôt verset pe. Na lande pe bientôt na coach na katikati. Tezalaki na temezalaki temezalaki be careful with people. Toza l'attention na bateau. Donc bateau baza entourage na biso Et puis, ezalaki na chapitre, Proverbe chapitre 13 à 20. Puis Somme chapitre 1, verset 1. Matthieu chapitre 7, verset 15. Ok. Yango toteaki sur yango. Donc, na Proverbes balobi ke work with the wise and become wise. Tambola na bato baza sage. Et puis okokoma na sagesse. Dans Proverbe chapitre 13, verset 20. Après, Psalm chapitre 1, verset 1, et lobi ke esengo na mutu oyo, ayo kaka conseil bato mabete. Ayo ke la bato mabete quoi. Parce que tozomo na batu mikolo, aosa makam na plaisir. Donc, soit na muninga na finga batu, yepe azo finga. Eza malamu te. Prophète Jérémie. Shalom papa. Donc ce qui au monde a yepa zo tambola donc as muninga na zo finga yepe fa finga tozala batu mususu muninga kenda ko yiba yepa ke ko yiba tozala batu mususu muninga so sala azo bimana mobali ya mutu yepe. Shalom papa. Yepa zo bimana mobali ya batu. Omone. Parce que ça na sagesse te. Donc azo sala makambo zo se pesa jambe te. Yango te zamba lingi pona biso. Amen, hein? Ouais. J'espère les lois. Loba no mama. Oui, eza bongo po moment to komi nango eza moment mo mabe déjà mon distraction de koti na mokili. O mon ba réseaux sociaux de koti na mokili. Muto okota live banda tongo. Moko na sala andeni. Oui. Na koti na tal na muto par exemple muto abane banane vert. Na kana tiki bana class na zongi pe msupe na live siko avana ke uzabana kana coach obuka le memo paka na live ngabi nzambe indokite muto bana na tika bana wana tisiko aka na live muto sala 6 heures de temps na live 3 heures 4 heures de temps en fait msupe basa mabala basa mabala na maza role fois jouer na katanda ko libala role na yo ezake Bible le dit que femme sage bâtit sa maison. Mais moi, c'est les balles au commun, il y a la 5 heures du temps et moi, le kelanga. So, yo, maman, ocha distraction na katanda. Olamba nini, osanda ko nini, na yebite. On a fait ma soukolité. Distraction et côté makasi, barando partout, kokosa makamyo lokuta, diable, c'est quoi, zo sepe la bongo.
est-ce que bato basalaka bongo est-ce que bazwaka watanga Bible ok nzamba alobi ke nani makomi na ye photo tanga kango jour et nuit mikolo nyonso na livre à Joshua nanga distraction ekoti boy oui nanga distraction ekoti boy est-ce que bato na bazwa temps ya watanga Bible est-ce que bato na bazwa pe temps ya okanisa temps nzambe jamais bazwa temps te yo moni lelo ba vie ya bato ebele lelo eza kobeba à cause ya distraction bana ebele lelo ba baby à cause surtout bana ebele ba baby à cause même si ba parents baza na distraction parents bo de la reno pona bana te bana ba ke classe bo pona bana nzamba batela bana classe nzamba longola bana na bekiri et ça passe hein omoni eza malamu te yango omoni c'est le moment to pesa fini biso na nzambe to tambola na obanga nzambe amen omona ba vie na biso e peut changer pour nzambe pe tant yo pesa nzambe tante nzambe pe a ofrene makambo na yo likambo ko ngo tsanga na 2027 salam dali na distraction makambo na moyo ozwango ezate yango moni o na linga kina lo bakanda wana Dema Vanessa olobi bien na ngana baksa loba mama loba na yo na ngana baksa oui na ngana baksa supo na live masara o mo so ndengo o lalisi na no mama live na yo eza neti émission eza chaque dimanche au moins c'est que pour salir net 3-4 semaines o le kasu de bat mo so 2 semaines au bosani parce que bat mo so bosani que lelo ça live c'est que yo bat mo so bosani OK normalement live na yo chaque dimanche so bat faut tena mutuke masara la kaka live chaque dimanche comme ça et tika la batona tout faut peut communiquer au na comment ça va péter ma Vanessa monde na komakana na TikTok na komaki te na komaka na Facebook OK ozo rappeler avant la salle na komakana pas gana mataki mais pas gana lobby pas gana déjà lobby avec senga pour lobby tozaki na live pas gana lobby déjà ça makabosa prophète Jérémie azana so linga mata ako mata OK mais batu baza bon Nzambe moni skone na koma kena te na TikTok peut-être pe yangwano moni oui na koma kita so tali na koma ka na Facebook na pesa ekande na Facebook OK prophète Jérémie Amati ma Vanessa aussi soloba tena sisi na ngoloba nzamba zolokumu na nyonso en tout cas nzamba zolokumu to pesa ka ba vie na biso na nzambe to tambo na obanga nzamba solo po en tout cas tala bitumba o na Irak bazo préparer ekoma na Londres pe to tambola kana obanga nzamba batela biso batela mabota botela ba famille to longwa kande na distraction po mokilise baby déjà et ma Vanessa ça rappelle ndoto na ebisaki bino vendredi on a ebisaki bino kenza mbinga la kisaki o nzamba la kisaki ke o guerre pe awa ba mindela na bando kote la batu na bandako zo rappeler ezaki Friday na epite soki peut-être okotaki mo retard tena yokaki yango nayokaki ndolobaki nayokaki po baaméricain basiliki ndenge Londres po Londres so mpe boye kokota makambo na bango basilikeli Angleterre sikoyo bango mpe sikomona baluka guerre awa Trump pe lokwa mutu na pe sala lokwa so bien because pour ça comme ne pe koko déjà au monde c'est quoi bako asa makamba bakoko asa makamba bakoko moi était merci vraiment en tout cas maman Vanessa batumsu pe basenga ki ba mata batumsu na ebite mais na boya ki komatsa bango na ngana te ya nani di batu basenga ki ba mata OK mais frère Joshua zaki wana po na mona ke li soutendeti na ebite batebele basenga ba mata le quoi mata esili ba o baza posa ba mata ba ko pe participer mso penzamba toucher bango ceux qui baza na posa prière to ko tuna question ba ko tellement problème ezate amen boko mata if you would like to some prayer you can send your friend request, okay? We are here for you guys. Okay, Prophet Jeremy,
Natikeli yo maloba papa. Shalom, shalom, prophète Jérémie. Nazoki kutu tante, mikolo na soli na yo te. Ça me dérange pas, shalom, servant de Dieu. Shalom, papa. Occupé limbisanga vraiment. Koyinanga te. Non, ça me dérange pas. Je comprends des fois, na ebindenge zalamo makambo, ezala mono normal. C'est facile te. Vraiment. À part ça, comment vous allez? Bien, merci par la grâce de Dieu. Par la grâce de Dieu, prophète Jérémie. Moi également, je me porte bien par sa grâce. Nous sommes passés au Batera. Amen. Et Nazaki n'a moins retard, mais Nzambe a Sungina s'est connecté parce que Nazaki n'a wifi, mais là, ça va vraiment. Merci, papa. Amen. Eza ke na thème na biso ezalaki being careful cause l'attention na tous à l'attention na batu. Donc batu bas entourage na biso quoi. Et puis voilà. Totangi na Proverbes chapitre 13 verset 20. Totangi pe na Psaume chapitre 1 verset 1. Totangi pe na Matthieu chapitre 7 verset 15. Ce qui yo moni que na chapitre Bible oyo pour na tous à l'attention na batu bas entourage na biso okoki ko zwa moi temps monter à moi batrouquer. Merci papa. Merci servante de Dieu. Derrière pour le thème, ils à faire attention à ton entourage. Oui, oui, c'est ça. Vraiment, ils a thème moko très important, ce qui nous va permettre de toi avancer. Amen. Je crois que moi 10 à 15 minutes et quoi. Oui, pas de problème. Nga si na sisi côté na te na anglais na te na lingala si na sisi. Tika yo te moi so 15 minutes pour mes attentes pour to 4 na biso live. Exactement, parce que ils en a 5 choses où ils en a que butu a kindeli boso. Et na mission na ye na kolobela un peu yango bongo pona kolobela toujours sur entourage. La première des choses ezalaka soki nzamba bengi mutu fazala sir et ayeba mission oyo nzambe abengeli ye wana ezalaka eloko ya liboso ya mibale ezalaka il faut mutu oyo azosala eloko abanda comprendre ke lelo soki naza te to nazwi maladie to nazwi problème mutu tel akoya akosukcede nga mpo asala na absence na ngai afin que musala oyo ekweya te mutu wana nde tobengaka bango bato baza na entourage na biso. Ya misato ezalaka ke nzambe atindela yo bato bakomema vision na yo une bonne entourage. Amen. Mission to vision ou eza très bien entouré te quelle que soit la grandeur de vision et échouaka. La plus grande majorité ya ba vision ou échoué lelo, vous allez comprendre que la vision était même bonne mais les gens qui étaient tout autour. Il y a eu plusieurs églises au Congo, il y a eu même une église des mamans Olangi que je connais souvent. J'ai déjà aussi prêché là-bas. C'était une bonne vision de foi. Lui-même, quand il a mené ça, mais après lui, les gens qui étaient, ceux qui bateau, baza proche na biso, baza bien entouré, ceux qui nzambe atinde di biso, bateau malam ou pembenité, c'est un danger. Voilà pourquoi un jour, ils en a 4 bateaux, nzambe baso lobela entourage. Yesu ye moko tango ayena mokili avant abanda mission na ye, Jésus a choisi son entourage, a choisi nani akotambola na ye, nani akotambola na ye. La vision peut être bien, la mission peut être bonne, c'est que tu peux faire, ça peut être bien, mais le problème est lié sur avec qui tu peux marcher, avec qui tu peux accompagner. La vie d'une personne, lelo, au cause de la vie na yo, aux tambola na yango. Mais laisse-moi te dire, ce qui lelo oyoyo. Ce qui lelo na vie na yo nzamba peshi o mobali ya malamu te mwasi ya malamu te. Laisse-moi te dire, quelle que soit la grandeur de la vision, tu risques d'échouer. Voilà pourquoi Jésus avait bien choisi son entourage. Parce que la preuve année, lorsque Jésus a confié, le ministère a continué d'exister jusqu'aujourd'hui. Si aujourd'hui nous sommes en train de nous réunir, c'est parce
parce qu'une personne avait une vision au nom de Jésus. Et après lui, il a choisi Pierre, il a choisi André, André a bengi Pierre, Pierre a bengi, ainsi de suite, qui nous le lobby toujours continuer autant à combo oyoyo. C'est parce qu'il était bien entouré. Il y avait un homme dans la Bible qui s'appelait Jephthé Mukolo Moko Alingi Akende Bitumba. Lorsqu'il y a Akende Bitumba, Nzamba bine abona. Salam papa grâce. Problème. Il y a batu. Ezalaka niveau, il y a nombre, il y a batu. Eza te parce que batu bazananga ebele nde toso tambola. Non. Le problème est lié sur batu bazananga bazana qualité nini. Le problème est lié sur la qualité de personne que tu as. Vous savez, aujourd'hui, au Kozala, au Putanina Batumo, aux tambola na bango zelamo, mais bango baza ba profiter. Nous les croisons souvent, très souvent dans l'œuvre de Dieu aujourd'hui. Les gens qui sont vrais, souvent bah, se retrouvent en bateau baza faux. Oui, oui. Les gens qui sont vrais bah, se retrouver dans bateau baza faux. Dans mon candidat, il y a Éphésiens. Dans mon candidat Éphésiens 4, 16, la Bible dit ceci. C'est de lui et la grâce de tous les liens. Éphésiens 4, 16. C'est de lui et la grâce de tous les liens de son assistance, que tous les corps bien coordonnés à former un solide assemblage, tirer son accroissement selon la force qui convient à chacun de ses parties et s'édifie lui-même dans la charité. Ah, Bible Zolobela, lié, il y a assistance. Il y a d'autres choses. Quelle que soit grandeur, la force et la vision, ce qui est assistance dans où ils ont malamouté, la vision peut échouer. Ce qui a fait que Moïse a Kota Kanate, c'est le point que je vais soulever. La personne qui marchait à côté de Moïse, Moïse avait la vision authentique. Moïse a la vision, il y a solo mission, il y a solo mais. Aaron bandé ko mirmire. Myriam a bandé ko mirmire. C'est par erreur na bango Moïse a silika a beta libanga 2 fois et empêcha Moïse à atteindre terre Canaan. Où ils allaient qui promesse au Nzamba pesa qui est. Il y a des personnes au langage Nzambe échangeant même les bossons na bango à cause de entourage. À cause de bateau bazo entouré biso toko échoué pe toko kende les bossons. En effet, bateau baza pembe na biso bako banda ko critiquer, bako banda ko affaiblir même vision, la place va pousser vision. Il n'y a pas plus grande chose où ça n'a pas sur le quoi blessure intérieure où mon amuto mboka eku ya kalibanda te mboka eku ya na kati. Amen. So batu ya kati nde bangonde bakomi cause ya ko critiquer to benga ngo blessure intérieure. Yesu tango choisira entourage ne azana ba konti mo bando ki obundela batu bayiba te mezara na moko kombole jida à quel point que ba pollution ba banda ko yokanga Yesu bayiba Yesu te. Il a fallu jida nde ayamba ye pour leur dire mutu no yamba yende bokokanga. C'était lié à l'entourage. Ko pousser mutu aya akanga Yesu bango mosoki depuis que la banda ko luka Yesu banda ko yeba Yesu te parce que même Pierre soit lobi banda kanise Yesu na kati ya assemblage entourage banda permettre te bango ba identifier qui était réellement Jésus. Amen. Bamsu banda bengaye mwana charpentier azaja Baptiste, les gens ne connaissaient pas réellement son identité parce qu'il était bien protégé. Amen. Na kati entourage, il faut avoir le même langage. Au Paul Azolo Balamokanda, Éphésiens 4, 29, qu'il sorte de votre bouche aucune parole mauvaise, mais qu'il y ait quelques bonnes paroles qui servent à l'édification commune grâce à ce que vous entendez. Donc, lorsque Batouba Nzamba dit entourage, il faut la kati na bino ka langage moko. Souvent, moi, j'aime bénir le Seigneur pour ma mère. Maman, moi, ça c'est nous, on rentre chez maman pour notre lobané. Maman répondre exactement quand et barak dans de toi la bouée, tu rateras moyen pour attaquer bangon balé parce que bazan tellement dans langage moko, c'est très difficile. Amen. Et c'est cette union où comme aux gens même la carte ma famille à l'élo. Voilà pourquoi les familles est divisée parce que entourage les âmes à B.
Aujourd'hui même, ma famille est malmenée parce que entourage est même des amitiés, ils ont faux semblant parce que entourage est malmené. Amen. Éphésiens 4:12 pour le perfectionnement des saints en vue de l'œuvre du ministère de l'édification du corps de Christ. Entourage nyon sont aux anango d'ici de là ndeko moko baya azobakisa nzete moko poto ke de malamu au sein du monde le quoi ba chrétien tous le quoi batu bana quartier arche de Noé. Na ange Noé lion oloba na nyoka teke nga na leki yo wana oloba teke nga na za plus fort que yo wana oloba teke nga nde na leki nyoka lion ko bana tama makomi mutu moko pour l'édification du peuple de Dieu. Amen. Voilà un peu ndambu na kuka ko partager yango wana savoir que na vision na ministère na mission na famille il y a des personnes où nzamba pesa soki bango batamboli no malamu tu réussis so bango batamboli no mabe quelle que soit la grandeur de la vision c'est risquant d'échouer. Voilà on a quoi partager Nzambe apambola bino. Merci beaucoup. Ah d'ailleurs prophète Jérémie. Merci beaucoup prophète Jérémie. Zamba pambola yo papa. Merci beaucoup hein. Merci. Bon. Amen. Merci. En tout cas, peuple de Dieu, entourage na biso tozana bata malamu, tolinga teke ozana na libala moko boye ezangso nzela lola. Kozala na libala moko te kabola yo na Nzambe. Parce que zana batu mususu aponi na olia pona Nzambe ake pona libala. Batu mususu olia pona Nzambe ake pona kimuyibi. Batu mususu olia pona Nzambe ake na eko pona kisongi songi. Oponi na yo vraiment oza l'entourage ya batu oya kisongi songi oza l'entourage ya bato mabe. Batu mususu ya pona Yesu ake pona ne kindumba. Soki na kufa na nga. Soki na kota lola te na kota na nga te. Nga masala na mona bata bongo mingi abetela ngo pe toloko azo betela ngo tolo. Et puis azo bango na miso ya bato. Eza te ka aloba non alobi yango na miso ya bato vraiment na miso ya bato même na ba feti. Eza makambo. Donc, batumsu bazozwa liwa, on dirait que ndeti ezak eloko moko soko kufi mbala moko kelola. Ok, bazo bate ke eza na sacrifice. Eza na ba sacrifice. Mutu fosa ela Nzambe ba sacrifice. Na mokili avant yo kende lola. Soki yo saki sacrifice ya kindumba, kuna pe kindumba pe ozala kota bata bandumba. Ozala kota bata bandumba. Oyo bando osala na mokili. Kuna pe kosala ngo bisiko kozala. Hello my baby girl, Kiva girl. Hello my princess, my beautiful baby girl, my Kiva girl. Hello sweetie. Thank you very much my baby girl. God bless you so much darling. Omoni. So you have to do things to please God, because if you're doing things to unplease God, I mean, in the last day, you're going to go to hell. There's no heaven for you. There's no heaven. Heaven is only for people who are being obedient to the Almighty God. But if you're not obedient to God, how are you going to see heaven? You're not going to see heaven. Which is why you can't be around negative people. It's not me who's saying it, it's the Bible. You have to be around people who are positively like you. People who love God, people who love others is what? Not selfish people. Because God wants us to be hello, shalom, shalom, Papa Hachem, merci vraiment. Merci Papa Abraham. Shalom, comment tu vas? J'espère que tu vas bien par la grâce de Dieu. Oh, merci beaucoup, c'est super. Beaucoup de fleurs. Merci à tout le monde, vraiment. Merci. Merci, vraiment. So you have to be around people, good people like you, not negative people, okay? So don't listen to wicked people. Don't listen to them. The Bible said don't listen. It's the book of Samuel, Psalm chapter 1 verse 1. Merci beaucoup Papa Hachem. Wow. Merci beaucoup pour beaucoup de fleurs. Merci beaucoup. Be around good people. The Lord Jesus Christ is coming very soon, my beloved one. We have to be ready.
We have to be ready. Are you ready? Because God himself, he knows we are not ready. Nzambe mokuta mona tozana biso prêté. Nzambe kutu ndenga zawana. Yesu kutu fala ya kala. Mais nzamba zoke la biso mawa parce que soki Yesu elelo ebele to mona kembo na yawe te. Lo yenga ngo bando sa lo yenge ti wapi bando continuer ka kosala lo yenge. Oza deja na bana si bakoli bakoko si babotami pe lo yenge ngo ti wapi ebonga mutu fo sala nzambe na aja mukie salela nzambe tango za na mwana mukie. Merci beaucoup Defa champion, merci beaucoup Defa champion. Salela nzambe na aja mukie. Prophète Jérémie. Oui, shalom, c'est en vente de dinosaures. Merci papa. Est-ce que moi je la la Bible place le baquet? Faut salela nzambe tango nzoto ozana nu nzoto ozana makasi tango ozana nu na bolenge salela nzambe na bolenge. Servir, c'est l'ensemble la bolenge linga les autres yokolanga. Mais c'est chapitre Bible moko le baquet salela nzambe tango ozana nzoto makasi. On dirait ce qui c'est l'ensemble tango ozana bolenge donc tango ozana nu mwana tango nano ozana nu jeune quoi. Zela na ngapena chapitre Bible ngo. Salela nzambe. Olobi papa. Jeune homme, souviens-toi de ton créateur pendant le jour de ta jeunesse. Merci papa. Et dans Ecclésiaste 12:1. Amen. Merci papa. Ozana nzoto makasi, ozana jeune. Salela nzambe tant que prophète Jérémie ndazana ça dem kolo vraiment te. Aza jeune. Ngaku ma saka na koza mko prophète Jérémie ma saka za mko na yo. Peut-être la cause à la mko la prophète Jérémie. Prophète Jérémie aza jeune mais tel azo sela nzambe. Ma Vanessa aza jeune. Ngamo konde nzambe na banda musala depuis nazaki musala nzambe depuis jeune depuis nazaki pa na ndako na biso na age 9 ans déjà ngana na sela déjà nzambe na age 9 ans. Pour la outil la famille chrétienne. Ça va, oui, ma chérie. Pardonne-moi, je vais t'appeler. J'étais trop occupée. Pardonne-moi, ok? Je vais t'appeler vraiment. Quand je vais finir le travail demain, je vais t'appeler. Pardonne-moi vraiment, pardonne-moi. Merci beaucoup, ok? Ça, les l'ensemble na bolenge. Et ça, vraiment bien. Nous autres, ça m'a cassé. Et cause la te okoma na ba âge soki ba 60 okoma olukelo elongia nzambe. Et vous allez merci beaucoup. Salela nzambe na bolenge. Njoto za makasi salela nzambe makasi nzamba biso. Sala makamba minene pona nzambe. Pesa nzambe ba matabisi. Wakela nzambe ba fleur. Et ça bien. Entourage na ozala na bato malamu koza na bato mabete koza na bato o bakosaka te po bato bakosaka ko baloba vérité te muto akosaka zokosa ti mukomsu babenga za ndoki. Hello ma prophétesse, hello ma sweetie, ok? Bakobenga ndoki un jour po batalo kuta ayibi eloko na shop mazokosa ke ya ayibi te mais yo yibi te na yibi te. Batalo kutande basala kana okange na makamba mabe me azolo baki ayebi yango te. Siko yo kendo ozala tourage ya batabongo pourquoi? Bato bakata même ilai ayiba ki mazo kosa akati lai ozala tourage ya batabongo pourquoi? Faut ozala na entourage ya bata malamu bata positive. Bato bazana bolingwa bonzambe, bato bazana mawanzambe. Be around those kind of people. Don't be around negative people. Don't be around selfishness people. You don't need to be around people like that, my beloved ones. People who have a good ambitions, they have a lot of plans. They want to do a lot of things for God. That's the kind of people you need to be around them. You don't need only to be around people who are thinking about eating fufu every single day. When we talk about fufu,
People just think about food, nothing else, nothing else. People, when they get the money, they think about the food from the 1st of March to the end. You don't need to be around people like that. On a besoin qu'on s'appelle sabato te bakasaka kolia. Donc bon, on a moussala à partir du 1er mars le 31 biloko kolia kaka. Oko fanda na ya sasu na masolo bien te ya vite. Ye kakolia. Azata na projet moko te na Congo. Azata na projet bana na ita, azata na projet mobile na ite. Bino bokasaka mibali mutu baza na projet na biso basi. Biso pe basi photo za na projet. Oza pe na projet mbali na yo, mosi mopa ko tala o ndo mbali na nga asala makambu bien pona ngai tika na sombela ta be mvasika. Eza mabete? Amen hein? Tika to sa moi surprise, moi na sele surprise mo boto kende na Congo pona 2 semaines. Eza mabete. Poto kende na Congo poto ke otana to ke somba terrain. Mais mobile nanga yebite, mais to kende kuna pona terrain, to somba terrain, to tonga. Mais yo za entourage bato mabe. Oza na bato o bazana venite na kat na vie na bango. Oza entourage bato bayaka kaka kozwa. Bazwa kaka. Bapesa rate. To lobelaka pona mbongo te. Na makambo ebele kaka mbongo te. Ba conseil eza malamu. Bato balingi bolamu pona yo eza bien. Soko oza entourage ya bato abongo en tout cas eza bien makasi. Parce que tant que biso toza entourage ya bato abongo makambo na biso eza freine. Makambo bana no eza freine. Makambo na moye ke liboso eza te. Bato msu bayaka koyiba mapamboli. Va venir voler tout dans ta vie, va prendre tout, toutes tes forces, toute ta gentillesse, il va prendre tout. Balingi toza la nation, bato msu bayaka koyiba esengo. Amen, hein? Ok, j'espère que ceux qui sont là, en tout cas, Tobandaki, 20h et quelques. Ok, my beloved ones, our live stream have ended for today. Amen. Ok. Prophète Jérémie, n'habite papa soko sa prière, papa nanga, limbisanga. So sa moi prière à clôture, papa. Merci beaucoup. Pour la finalité, Sili. Ok, merci. Ok, the man of God is going to pray, Prophet Jeremiah. His name is Prophet Jeremiah. He's a good man of God. He's not only my friend, but he is a brother as well. Okay, he goes on live sometime as well. Sometimes I'm in his life as well, his live stream. So you can add him. Okay, he's a good man of God. Peuple de Dieu, beaucoup qui s'abonner peut pas prophète Jérémie, hein, parce que n'a pas tant pas prophète Jérémie, bah tout n'a pas s'abonner pas n'angai. Donc azam c'est n'azambe vraiment. Donc azam prophète moko malamu. Aza prophète Théo, il y a le Kuta, ceux qui ont donné Matthieu chapitre 7 à verset 15 et le baquet, toke banaba prophète aba faux. Prophète Jérémie aza bongote. Aza prophète a solo. Ngamoko ma sara na yebi. Konzamba yebi sanga soye aza bien. Amen, hein? Merci, papa. Mon prophète Jérémie, comment ça prier à clôture, papa? Merci beaucoup. Merci beaucoup, Tobondeli. Amen. Tendre Père Céleste, je te dis merci. Seigneur, Pambolan de Komoko na moko wazaki disposé. Tikete di loba uyo ekuya na mabele malamu. Lokola lolengo pesa kindaki solobi. Mutumoko bande kolona aloni na mabanga, aloni na nzela. Mais kasi Seigneur, après aiki kolona na mabele malamu, tikete prédication oyo ebimi na nzela ya mosali na servante na yo eza matea oyo kwe na mbuma ya mabele malamu ebota mbuma ebele échanger pe bongola bomo ya bato ebele na kombo na Yesu Kristo. Bazala ba problème na ba foyer Seigneur opesa bango kimia. Bazala ba problème ya misala Seigneur yo opesa bango misala. Bazala problème ya mikanda Seigneur yo opesa bango mikanda. Seigneur ba o baza maladie ba ya mbalobiko
na kombo na Yesu kombo eleki ba kombo nyonso. Amen. Merci. Amen. Derrière vraiment prophète Jérémie Zamba Pambola Solo Soumingi. Merci beaucoup peuple de Dieu. Tokutani sous dimanche. Dimanche sous na air na biso ya Angleterre à 20h30. Le tobanda ki tozaki moi 10 minutes retard. Amen. Na zana makambebele na osala. Ko bana pe fo ba kende classe lobby ngamo pe musala. Yanga na lingata na osala la fi pona Nzambe. Makambu nyonso si na silisaki. Nyonso kolamba nyonso bana mike si ba sukola ki nyonso eza préparé pour tout ça la life na biso na kimia mais le long de to côté moi retard. Merci beaucoup bata Facebook, merci beaucoup papa nyonso Nzamba pesanga Nzamba Pambola bino pour na support. Merci beaucoup batu nyonso à TikTok en tout cas pour na support aussi Nzamba Pambola bino nyonso en tout cas merci beaucoup sur prophète Jérémie comme ça to kutani dimanche. See you guys next week Sunday, okay? Sunday, next week Sunday, 8:30, okay, p.m. 8:30 p.m., okay, my beloved ones? See you, have a good night. Thank you so much. Let me stop the one on Facebook.